Quand la TV, tu es pour la live au sala. D'abord on botte na bino dimanche bino mo bomoni pourquoi live salami lelo o lelo zali mokolo oyo biso toyebi ya Pentecôte mokolo oyo molimo mo santo kitaki na koloba mingi te mais na rasi biso toyebi ke no lelo mokolo ya lelo yango komona ke lobby eza férié partout dans le monde. Tout ça, les live, ils ont qui facilité, live et les bossos, ils ont facilité. Donc, on a mon nom, nous avons oya, nanzela, accident ça la marque les bossos, nabiso à quelques 300 mètres, à bloquer autoroute. Donc, air, nous avons la air, nanzela les gens à décès du temps, faut encore bloquer autoroute. Si tu le qui moi tu débriller, tu bimina toujours côté où tu débriller, tu zongi, côté où tu es sous. Tout ce que nous allons bloquer les sous-sous, nous avons facilité. Il y a un moment que tous les mois retard, tant comme awa pour tout se préparer sous nous la technique. Bobo semble va mettre au bunda si au moment de bana retard. Mais vous remarquez que non, les maman tout bien maman Londres a s'excuser parce que tant on a précisé heure il fallait na préciser bien heure à Londres. Bango il fallait bana 15h30, biso awa na 16h30. Bato Afrique pe na pasi air na bato États-Unis pour mututu azala a connexion mais bato bakola ndongo na la TV live yango donc na yeka ko pour tout qui complication na mbuta chikeva na meko benga ye a passer live mais ezaki contre-temps pour nazana support na ye makambo oyo fala loba il fala loba ngo mbala moko déjà direct maintenant na support mama lobaki yango na ye awa po bolanda mbuta chikeva mama lobaki eza émission moko azoloba ata so monene na fumu kimbango monene na nzambe na biso kimbango ata so ba valeur ya muyindo ba valeur ya ningomba na biso ba valeur ya kozala ngunza ba valeur ya kozala mwana fumu kimbango kibonzambe na ye lobana ça déjà révision sur je te mbaila peso 15 minutes lobana mais ils ont gravé. Ah oui. Au Catamon. Bande kolanga donc na kanisi na talisi bino na life na sali na talisi bino nani kozala kimbangisi zali nini. Kimbangiste aza ambassadeur. Kimbangiste aza ko représenter Fumolongo, aza ko représenter Fumambanja, aza ko représenter Papa Nkulutu. Aza ko représenter nzambe na biso kimbangu yango moni papa alobi ki non bozali ba ambassadeur donc na message na oyo ndeko nanga mas fanana kama no timbola ndeko nanga Jacques Ketana na message on boyoka oyo nengi ndeko so mbuta chike batalisi biso grandeur ya fumu kimbangu grandeur ya nzambe kimbangu donc ça facilité donc il faut to telema mutu na mutu il faut amema mukumba na ye Afrique mutu na mutu il faut abunda pona mabele ya Afrique yango to komona awa na Alemani ndeko nanga Pete Tadumi komona ki non ceux qui yo mutu étranger aussi au bois qui eloko na balabala komona pensa que non allemand roya bito jeune s'il te plaît loko tele relation na place sengeli donc bazoko sécuriser bamboka na bango po balingi mboka na bango okomona penza bato basalaka ba désordre mingi ezalaka biso ba étranger ere moko ngana lobaka bakutu na yango te omoni soki omati na métro omati na bis soko za no en ordre okobanga loko te mais mutu oyo asalaka kaka ke asa nord te tatalaka azotala mpo na nini mpo asa nord te bandeko nango bayindo tolinga tozala en ordre lobaki lobi ndeko nanga maître Charole abi po to défendre ba valeur na biso moyindo na mboka faut tozala en ordre faut tozala propre yona esa bandeko nangai fubulinga ndenge tozobokola bana na biso tozobokola bana na biso na ndenge moko tolakisa bango boyebi tolakisa bango bolingo mibeko misala bandeko nanga yango bani biso banempiango tutela miboye tozoko défendre ba valeur wana
tozoko défendre bavaleur ya moto moyindo lelo tokotalaka mama na biso kimbangiste modele bakomi donc plus que route basi otomonaka otobengaka bapaka juma nasuni nango basi apaka juma pour moi ça paka juma toyebikaka ne moi ça paka juma mais lelo tokomona bamama na biso kimbangiste bakomi kutu plus que basi apaka juma bakomi koloba yango vis-à-vis donc lelo tosala pasi kino lingomba ya fumu kimbango lingomba bapapa ekomi nango place moko ya bordel ekomi place moko ya ambiance bato mosusu afai église abeti mbwata abeti whisky na ye na kundulu mpe bato mosusu abili tinsani akiti na sa voiture na ye abendi mwa whisky ameli mwa corona bamisusu bazobimango ntina na église bapreuve ezali asangisango na koka bino bazobundeke masa azomi na koka me na kati kuna biloko moto eza na kati bandeko na ngai lo yango omoni biso banempiango totelami peti nanga baka emabaka moni totelami donc ere moko tozabe na posa basoutien na bino moralement donc basoutien sebele kaka donc ntango tozotravaille tozopanza démission eza kaka tozotala donc il faut donc mosala tozosala biso na kantine na tv na ndeko na ngai leke na ngai mwana na ngai bobo semilov tozosala mosala moko ya kopanza sango donc tozosacrifie po biso tozobibisa elongi bazomona biso ye wana alors soko ntango tomikabi mbeka elingo babino mpe oyo bozosepela fo botravaille elongo ata bozopartage biso tozali na posta tolongola moyindo na ignorance tolongola moyindo na kobunga mpo bamindele mpo bakoma place bakomi lelo base sacrifiaki lelo tomona bametro tomona baautorute tomona balufthansa tomona ba air france tomona bahamburg ezalaka kaka te koyo kiti na sene te emana na mpoka egypte ezalaka susu te bandeko nanga yango nazoya koteya bino donc tozoperdre bavaleur moko lelo tozomonake no moto moyindo aza français akufi na congo mais corona elongo na congo eyi na france makambo yango botashike esalaka epasi émission oyo ya bavaleur ya bacor na biso valeur ya liwa ebembe donc émission wana tokobeta yango na sur semaine prochaine yango tokobeta émission wana kaka mikolo mpona kovanda mpenza na émission wana mpona talakisa pourquoi américain bakundaka ye kaka na états-unis pourquoi américain bakundaka ye na ezalaka mikuwa na ye kaka misato mosapi oyo so bamoni yango fo ekende na mboka na bango mpo babi valeur ya molimo valeur ya nzoto ozomona donc ezala elamba na ye bazwi kaka elamba lati bazwi yango bakende yango bakokunda na états-unis symbole wana bavaleur wana mais lelo okomona bandeko na biso ngai esalaka nga mpasi komona moto akufi akendaki vacances akufi na kini aza na mabele bakoko na ye mais bazwi ebembe yango baye nango na france mpona nini bana baza na france bongo soki bana wana balobi ke bakende kosala na bango na canada bakende bango na états-unis bakende bango na afrique du sud moni teke otikali awa yo moko otikali esclave libela donc émission oyo ja kokretana na kobeta yango mpenza na ndenge ya propre fo nazwa mpenza desinvita makasi tosala débat oyo donc bandeko na ngai naya kaka na fortifier message ya mbuta chikeva mpo ya lobi mpenza mingi donc natiki ye et puis nakotalisa bino ntango tolobaka makuku matatu malamba congo bokomona image nango ya makuku matatu wana mpo ezali image nango ezali eloko babakano makuku matatu donc congo braza congo angola congo kisasa makuku matatu oyo ekodirige monde image ezali bokomona mpe nzete tolobaka oyo yala nkungu place donc sagesse congo efandi place mansupe kefandi bokomona cimetière ya bakoko na biso cimetière ya baroi na biso bokomona yango do yango moni papa fuma mbanza bomatana na boro wana oyo papa fuma longo azolobaki no una mbanza kongo mangoso na matuka una mbanza kongo tufutuka una mbanza kongo mayantikile mangoso no donc eza mbote nanga mingi pa mama nanga mama Linda mbote nanga mama Linda avolina mbote nanga mingi donc ezalaka songo ntango ozomona mwana no azokolisa boyebi ezalaka sengo ndenge mpesa susi na ngai mpe mwana na nga bana na biso tozobota bazala mpe mayele bayeba mpe koloba bana na biso basamuel bavirginia balinda baneli marciano michel marciano donc ezalaka sengo mingi nakotala bashanice santos malukisa nakotala bacarlos lutonadio bakotala bapatrice lutonadio keza sengo mingi donc mingi akoloba ezali te lelo nayaka mpona fortifie kaka
moi bon la image ya Mutachikeva on appelle ça le passage à Mutachikeva ingeta nunga tonunga parce que ayebi fallait à Kombo Kimbangu te bateau tout on va ça la commerce na Kombo Kimbangu bateau bateau diviser bateau na Kombo Kimbangu ça bateau kokufa jamais au gros le bamaka Fumu Kimbangu mais ça rapport à congolais mais pourquoi Fumu Kimbangu appelle ça indépendance pour la ivoirien pourquoi Fumu Kimbangu appelle ça indépendance pour tous les africains à libérer mes haïtiens à libérer les noirs américains partout après non Kimbangu n'est pas venu sauver les Congolais à RDC. Il est venu sauver les Congo Kachopa, dispersés partout dans le monde. Un Congo Kachopa, les alliés bateaux nyos bazoé babo, bazo zonga na identité na bango ya ba Congo. O bazoé ba kié Kimbangu, bango na bana bilaka. Alors le vendredi Fumu Kimbangu à l'action sur la zone Foulouzi, la force qui libère. Donc, Robert a voulu se garder la Patrice Emery Lumumba, Massa Bino Bozo Sakane. Non, il faut pas dire Makamouana. Ce Bino Bena Congo, vous voyez, Valer à Kimbangu, vous ne serez jamais libre. Nous avons big sa Congo et sa parti politique, et ça moutou mon côté. Et ça n'est pas un savant quelconque. Vous avez big à Moukoye Baké Kimbangu. Na Congo Kimbangu, vous êtes connecté dans le mystère. Il y a Bakoko na Bino. Parce que Bakoko na so Bakoufati, Bana Mokila Molimo, Bamona Rabiso. Na Kombo Kimbangu okoyeba yoza nani. Est-ce que vous comprenez nango mutani nempiango? Voilà ce qui est de Kimbangu. Yambalobi, il est mort vendredi. Oh, cela veut dire quoi? Le vendredi là, Fumu Kimbangu a l'homme biso d'un état de chaos. A l'homme biso d'un état d'ignorance. Pour même biso d'un état de conscience. Vendredi. Après, Bakundi Mukutana pe, et on est salamant. Même l'hôpital, Bakouté le côté na Bumunaye. Même l'hôpital, mort sur Balamuka. Batamala Babika. Ça me dit que l'autopsie, ni Michopo, ni estomac, et l'autre monte na Bumunaye. Bakundi le même samedi, Sambouadi. Le travail. Pour dire que le travail est accompli. Fumu Kimbangu a payé nos karmas. Papa moi nase malobela ngona ba Congo dieto. Naza na ngutu na ndaka lobi Fumu Kimbangu est venu payer nos karma. Papa moi nase malobela ngona ba Congo dieto na ye. Fumu Kimbangu est ressuscité le 3e jour. Pourquoi le 3e jour? Parce que Fumu Kimbangu va conduire samedi, il va ressusciter dimanche. Sur le comptant où ça dit 3 jours. Qu'est-ce que signifie le chiffre 3? Il a fait le travail. Le chiffre 3, c'est le chiffre des lettres. Il a renouvelé toutes choses. À zone ici, Makamounios. Ressuscité dimanche à 10h, Bamundi, Nelunga Soda. Na midi, Abimi na Kishasa na Liputa. Après, on a battu à Sarana. Oh, Liputa y était. Oh, boy, tika Makamouana. Kimba, papa, mon associé, lui-même, la Comodie, on a Bengabi, le moindre omnipotent, moindre Nikoloba esprit. Omnipotent. L'omnipotence est la qualité en Zambie. Ya mutute aucun nguza même papa Mbumba bato nyoso ba ya ba benga ba Mbumba omnipotent ba salati pour omnipotence c'est la qualité ya Nzambe abimi pe na bato belé na modèle belé il confirme Kimbangu apparition na bilonge belé pour bande ko salango ba kangaye a na poto na France costume na cravate mundele akiti na maya akomi mutu mwindu mindele ba okota ndenge Kimbangu a fait 13 prisons. Kimbangu a fait la prison belé. Abima dans 42 pays africains. 42. 42 c'est quoi? C'est la Mahat. Les 42 lois de la Mahat. 42 pays africains. Pourquoi les chiffres ils ont coïncidé bon? Dimanche, pourquoi résister dimanche? Dimanche, il y a 10h. 10h, il y a 1. Alors, résister, il y a unique. Unique soleil véritable. Jésus Boyoka. Oriche Boyoka wana tout ezali ba symbolisme maintenant na véritable nango à partir na ngande basala ba masolo oyo ba mone na midi pour la nini abi c'est moi le véritable Makukuma Tatu midi. Alors maintenant lorsque vous venez fumez-tu vous sakana na kombo ya Fumu Kimbangu tant vous sakana kombo ya Fumu Kimbangu c'est grave tant vous sakana kombo ya Fumu Kimbangu c'est grave. À partir de Kombo Kimbangu, en Égypte antique, on appelle Djeuti Meso, Misu. Celui qui détient la connaissance.
Dieu uti meso ba benga en Égypte antique 3 fois prêtre. Azam pandu misa kunzinga. Yango ba grec na franc-maçonnerie ba benga Hermès tot ngolo ba sagesse. Yango bimisi hermétisme. Oye sali ba franc-maçonnerie. Ba chrétien ba oyiba ngo ba benga Gabriel. Beaucoup de monde dans l'histoire de la Bible, l'ange Gabriel nous a révélé un mystère. Dans Daniel, dans Marie, dans Jean-Baptiste payé. Les musulmans, ils Jibril, pour ça l'islam, c'est le Coran. Ils sont pas la bichot. Pour que de l'autre côté, si vous avez dans Deutéronome chapitre 26, verset 5, il y a un peuple nomade. C'est un jour qui va se réunir, il y a une nation, il va créer un solo. Alors comment bino ba Congo boko saka na kimbangu omona mutu mwa la muki aofinga kimbangu kisimi moko boy batinda pas Jésus bati fumu kimbangu enseigner à Jésus te fumu kimbangu batinda pas Jésus te et loko moko te ezali complot ya ba catholique pour ba Congo ba bena Congo ba valeur ya fumu kimbangu te sans kimbangu to za kimia te na Congo il faut battre oignon sur la terre ya bokoko to so courage avec humilité simplicité ya ko telemisa Congo kimbangu. Fumu kimbanga leki ba mama kimba vita. Fumu kimbanga leki ba papa mbumba. Fumu kimbanga leki ba tout. Mutasala omniscience lokola kimbanga zati. Omniprésence lokola kimbanga zati. Kimbanga za au sommet. L'unique à mon arati lelo na mokili. Wa mona na kabimaka partout kimbanga. Ozana témoignage moko. Ya ba mindelo yo kutana bango. O ba sa ku chambre mobimba ba dedia na kimbanga so mutakufi ba koti ya na mukikuna. Ozomo. Yo nanga doit un témoignage à pilote de grand frère comme de relation congolaise sous formation en Belgique. Mini baninga le batuni o benga nani po o matana Nicolas batela yo. Ya lo bi Jésus mini le ba seke ba laxé lo ya fumu ki mama ni puta. Ba bi yem ta contrôler la 4 monde. Mbuta ni pia on a oyé biso le loboye. Le nom qui c'est le nom le plus puissant au tous les esprits partout babanga. Même Kadiam Pemba Lucifer na balobara abanga komo kimbao. Alors tous à ce qu'on a respect. Bande konanga ba yindo. O bozo landanga na Kanzela TV. Commençons à respecter Kimbao. Savez fouet pour na yo Congo. Ba tchena mai oyoyo ya acide. Ba tchena acide na tono ba tongi ba abimi atambo likola mai. Anyati ma colonie tikala. O mwana mkeso achelo kolozi tai na ye. Ba tchena mai ya mungwa. Abimi 25 ans de prison à demi-mètre carré. 30 ans de prison, le plus vieux prisonnier à Mokili, Alia Kate Amelaramaïti, pendant 30 ans, pour les Congolais. Mais tu décevras, tu n'as pas Jésus, tu n'as pas Jéhovah, tu finis à Kimbangu. Mais comment Yoko semble la Mundele? Oh, bah, champion, on a vous a pédé. Comment Yoko la Mundele? Oh, bah, ça, la coronavirus, n'a pas bombe. Kimbangu a sali vina yo, fula mwana, fula mbevo. Ah, ta Kimbangu. Walulendo ya ye fulabane walulendo takimbangu fulabane walulendo takimbangu tala Kongo walulendo ya ye walulendo takimbangu fulabana walulendo takimbangu fulabane walulendo takimbangu fulabane walulendo takimbangu tala bana ya ye takimbangu fulabane walulendo ya ye walulendo takimba mufula bane takimba mutala mbevo ya ye takimba mufula mbevo ya ye walule takimba mufula bane walule voilà mutane mpiangu Kimbangu azali nzambi Kimbangu azali mozalisi ya mokili Kimbangu c'est azali le grand muntu biso tozaba muntu mais azali muntu ya ba muntu Kimbangu azali atome des atomes. Kimbangu azali likolo ya nyonso. Kimbangu azali l'ancêtre de Congo. Kimbangu comme minimisé pour le comportement ya bandeko na miso même l'église kimbangiste. Tant aux monde na Congo Kimbangu bato bazo ko sakana yango. Bazo ba valeur na ngote. Tozo mona bana ba papa diangenda baza ko za komba ya Kimbangu comme lokola business na bango ya ko lingela basi. Ya kosala busoba koma batu bakoye ba valeur ya Kimbangu to tolérer en moté ngai nazo ebiso boye j'ai droit ya Kimbangu aza pe yanga na libe mwana physique
biologique spirituel ya kimbangu po aza koko na nga po tata na mama na nga bazala bakoko na nga baboti tata na mama bazala ifale kimbangu abota bango alors lokola kimbangu abota bango kimbangu mpe aza ya ngai donc yango mona mutani piango mutu nyonso oyo akolinga telema asaka na kombo ati mukimbangu akokutana na nga na nzela po kimunga aza nzambe ye mutu azopesa kimia na libota na nga na bana na nga na mwasi na nga na famille na nga kimbangu aza nyonso mpona bomoi na nga nasisa pa 2 minutes asuka alors yango moni kimbangu aza nyonso mpona nga mutani piango e kimbangu azali nzambi kimbangu azali nyonso pasi kaka paske biso nyonso toza na makambo koteya éveil na biso toyebi valeur ya kimbangu te tokitisa yango tobimisa mama kimpavita tobimisi babiloko mosusu tobimisi makambo mosusu me totiki fumu kimbangu nga na yeso mutane mpia nga naza mbuza depuis âge de 14 ans nali descendant ya papa mbumba samu mingi papa mbumba samu mingi file de ngunza na bapapa ntoma twalani oyo kimbangu abieka apesa misala papa mbumba samu mingi ye aboti papa nsangu mpamba papa nsangu mpamba aboti kiese David aboti fini de Manuel aboti kukakila aboti mama na nga chikefa nga na bimi na tradu mbumba azali limiki ngunza oyo apesi kingunza fo oyo doctrine toza nango lelo mais mbumba abandaki kobenga fumu kimbangu chef naza na badocument baarchive coloniale oyo bangunza bandaki kobenga kimbangu mfumu na bango bangunza ya pamba te bambumba bantoma twalani bandosima utoko bango tu wana babenga kimbangu chef bazo reconnaître na kimbangu aza mokonzi na bango alors comment biso peut reconnaître na kimbangu te ingratitude malhonnêteté oyo toza na yango ozomona bamboka na eza na pasi soki kutu mundele azopesa valeur na kimbangu ebongo biso comment tokoyeba yango te mbuta soki fumu kimbangu abotamaki abimaki na France na Belgique to wapi tout le mot qui m'a battu à kimbangiste ne va côté sur christianisme ne peut pas côté sur kimbangisme ce qui ngunza bimaki na poto a mot qui m'a battu à bangunza c'est parce que ignorance na biso to ligue loko na biso te to lingi makama batu mususu comment yoko za yo moko te pourquoi yo ngo sambela ka lokola batu wana mususu sachant que balobi boye l'humanité botami pa na biso ne to bandi ko sambela soki bato fo balakisa bato kosamba eza biso bakongo biso bayindo fo tolakisa bamindele bakolakisa biso te donc kimbangu aza nyonso kimbangu aza nzambi kimbangu aza science kingunza c'est quoi par définition le kingunza ezali terminé sacré qu'est-ce qu'un culte le mot culte vient de cultus en latin culture pratiquer une culture le kingunza c'est la culture ya bomama la vie à Bombama, la vie de Mbangu. Si on a nguza, il faut pratiquer Kimbangu Katinayo. Et Kimbangu Katinayo va payer makuku matatu. Parce que Kimbangu est aussi makuku matatu. Il faut pratiquer Yango Katinayo pour vivre la vie de Kimbangu en soi. Yango pas la soba nguza, sur une pève, pour mona, pour bikola, il faut le oui Kimbangu. So le oui Kimbangu, tu bikola, tu le oui Kimbangu, winget en fumu, oui Kimbangu. So le bien tu bikola, tu nyakisate. Kimbangu a sa clé. Celui qui a payé notre karma. Vous savez pas autre ça la banzinga en kufu. Kimbangu a foutu yango. Yango zomo la vendredi wana. Yenge mutani piangu. Tosuki wana na pesi mino sombote. Ma boutika la malamu na Kianzila TV. Merci beaucoup Matondo. Kianzila TV. Toujours Kianzila TV. Kianzila TV. Vous allez nzela oto le bigeno. Kianzila tokola na nzela nini. Biso toye poto sala différence. Toye te po to omona biso ke no otala kutu bango. Soki to sala ki ba chaîne wana de ko solo ba atro. De biso toye ko sala différence. Toye ko teya. Toye ko le blaki muindo. Toye ko le modèle nini mama akozala, modèle ni papa akozala. Susi sali ke no bande ko boso ko tala boso ko s'abonner te. Esengeli to s'abonner. Faut to kopesa biso courage. To mona ke no bozali ko se pena Kianzila TV. Bo s'abonner. Et ça facile kaka, si on t'a à la gauche, na droite, na yo mutaka kusumana ya rouge. Pour s'abonner, pour faire un peu courage. Pour mingi ya koloba ezali, tout ça la recherche. Et ça c'est là, ni na bisto za lelo ko, to za na harmonie. Pour s'abonner. Surtout le mingi kaka no, to kana kaka ko la sa côté wana. On va
basini na bono biso to na nzela oyo eza kwa biso bana na biso moko batata ba mama bosabone na Kandjila TV bokozala découragé bokozala na mawana biso te bozala lesengo na biso bosabone na Kandjila TV toujours courage pona nini boyeba lolenge nini tokotambola lolenge nini tokokolesa bana na biso lolenge nini tokozala na génération ya lelo Kandjila TV eyekaka po elobela bino makambo ya solo makambo likuta te bosabone na Kandjila TV tango otali kaka avant otala okekaka koto wana oklike na s'abonnement pour s'abonner na Kandjila TV bo s'abonner merci bandeko na ngai merci bo s'abonner yango tobengi yango Kandjila TV.